mingi balandi nyonso ya Lac TV News. Osenga biso biloko ya pigeon. Yango tomemeli bino biloko ya bien ya qualité bino nyonso bosenga ba terrain vide yango tomemeli bino. Première parcelle numéro 1 et bandi na ezalupangu ya 15 mètres sur 11. Tobandi yango na $80,000 à discuter. Prix ya souka tokoyoka yango fa mukolo na yango. Pango bozomona o eza na kati ya pigeon na komine ya ba boss. Hein? Na kati ya pigeon ba tunyo so bolinga ka pigeon. Lupangu yango tomemeli bino na prix ya bien. Eza lupangu ya 15 mètres sur 11. Bati yango na $80,000 à discuter. Mutu nyonso osepela nango. Abenga ba meyo nyonso zoleka na se wana. Arozwa ba detail nyonso na nzela na ya singa. Bona sepeli mingi na bino nyonso bolanda biso biloko yango toyeli bino na kati ya pigeon. Na prix ya bien, eza ba terrain vide. Wanda kwa na bomona wana okoki obuka yango omodifie ndako no ya bien. Place yango eza place oyo ekotaka mayi te, eza ba place oyo eza te ke mbule beti bozindi te. Eza ba place ya bien bokosepela nango bandeko na ngai nyonso bozolanda biso. Lupangu yango tomemeli bino na kati ya pigeon. Merci mingi. Bo benga, bokota ebele, bokota ebele. Bo banga pite, benga na yo okosepela. Toko solola. Makamu nyonso ba solola akaka. Bo banga te. Merci. Bazamba mais tout le monde qui t'aime tous en l'air comme la xabilo ko bandeko nous sommes à l'air comme senga pour la narabiso et belé c'est le goût ya mouto et loko ya zengi ya onde to routia et loko bo landa mi balé oyo et c'est loko ya 9 mètres sur 17 et ça peut qu'à nakati à pigeon et ça nakati à clôture et ça loupango ya mounene mouto nyon soa rose pelanango abanga na épité. Donc, il y a un numéro qui est dans la CSO, le canal Lac TV. Il y a un numéro qui est dans la banque, dans le terrain vide. Il y a un numéro qui est dans la banque, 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 dans la Oro la pongi ya kimia ezape lupanga ba problème te. Mukolo nango oya zoteka ye pa zotika na parti o ezawana ye peka ande ateka ki parti mususu wana. Donc boya ebele bokota bokota boya ebele bosomba biloko na pri ya bien. Eza lupango ya 9 mètres sur 15. Biro mo bota la kaka avenue ondenge ezali pemene ya bakondi. Pembeni ya bato a bien. Quartier a bien.
Parcelle oyo, et ça concession à mounene, et ça loupang ou et ça la qui loupang ou ya moutou moko, d'accord, mon nene tout le monde a pembe ni en décolo ma pang ou d'accord, il bosse tout le monde en haut, on a balabala, et ça loupang ou ya 20 mètres, et ça loupang ou ya 20 mètres sur 14, à bandi en gona 80 000 dollars à discuter, et ça terrain vide, 80 000 dollars à discuter. Zaka na kati ya conception oyo deuxième parcelle oyo elandi eza lupango ya 12 mètres sur 15 oyo babandi yango kaka na 75 000 dollars à discuter 75 000 dollars wana discuter ko banga prite bakolo nango babitu bo banga te bango moko baza wana boko discuter na ndenge esengeli. Et ça, le pang, il y a 12 mètres sur 15. Au Tonganda, Koyo, Lingi, Ezalaya C, Ezalaya Likolo, Bozanabino de Cité, Boya et Bélé, Boya et Bélé, Nabengi Bino Bana Potonion, partout dans le monde, Bana Kinshasa, Bao Bovani Namboka, Nino Zali,
bana Angola, Lubumbashi, bino nyonso bolandaka biso, même na Nigeria, même na Brazza, partout bozali, o nyonso za nkosa osomba eloko na yo, biloko ya bien yangoyo, e uti na maboko abatu malamu, boya ebele, boya ebele, pri ya mwana na pesi bino, $75,000 a diskite. Pamu ya mwana na memeli. Na construction moko wana oye landi yango eza pe ka lupangu ya 12 mètres sur 15 wana eza pe ka prix moko na auto uti ko loba wana babo banga ba prix te kolo nango alobi wa kosepela nango aya ko discuter na ndenge esengeli eza ba terrain vide eza na eloko te nyonso oto présenter bino eza na kati ya pigeon. Et c'est quand nous soutenons, ils ont la carte à pigeon. Boya et Bélé, Balanino, ça l'a activé partout, Bosali. Boya et Bélé, Bosson Babilo, bien en boca, Nabino. Boya, son Babilo, Oezan, Namaboka, Batumalam, Botica, la Rosala, des cités, Botica, la paix, cause à ma problème, thé.
boya ebele bandeko na ngai nzamba sunga bino a bouger ba poche na bino bozwa mbongo boya osomba biloko na mboka na bino boya osala retraite na mboka na bino na osepela mingi ba nyonso ba kobenga o ba kokota pona kosomba biloko na kati ya mboka na biso esala bien nzamba ba tela Lupango bomo na na presse na kati ya clôture et ça lupango ya 12 mètres sur 30. On a battu nyonso bazana po ça au sala ba activité, ba na po ça au sala ba boutique. Hein? Lupango yango na presse to memeli bino na commune ya Ngaliema na quartier Pigeon. Boya ebele, ils en a pris à bien, ils en a 75 000 dollars à discuter. Bobanga na bino te bolo bake mama Marie biloko eza cher bobanga te to solola na biso to koyoka na bakolo na ngo bo solola kitoko matche eleka bien boya ebele boya ebele bokota boya osala retraite na mboka na bino merci mingi. Thank you.
binombote mingi partout bozali. Na yebi ke bauti ko landa biloko nyonso eleki na Like TV lupango ya suka ya moto o presenter bino. Lupango ezaka na commune ya Ngaliema. Na quartier Pigeon. Lupango o ezana prince eza 17 mètres sur 27. Eza lupango moko ya bien botala onde ba voisin ba toni malgré se eza na mwa se. Hein? Eza na mwana ba problème te. Kile msusu yuko yuko sala mabe, moko bo yuko yuko ya te. Tala kaba ningande batongi. Eza lupa moko babandia ona 130 mila diskite. Eza lupa ngo ezo teka manapria. Bien, kolo na ngopa za laka na poto. Nwa ya vande wana zande kona e. Nesu bo sepeli. Pete toko skuta nisabino na kolo na ngwa za kuna na mikili ya poto. Bino nyoso bo hola ndabiso partu bo zali na Lubumbashi. Bisika nyonso bozwami bosomba biloko ya ngoto presenter bino biloko ya bien na mboka na bino biloko ba problème te bokota ebele bozala bato ali boso pona kosomba weli saint po mapango soke silio ko ya ozanga place bokota ebele mapango yango na prier bien mapango yango na presenter bino bokota ebele bon la pesi bino bambote mingi bino nyonso bolandaka Like TV bino nyonso bolandaka chaîne oya YouTube ya papa André Makambo la pesi bino bambote ya trop bana nzambe nyonso partout bozali biloko yango toye ko lakisa bino bokota ebele bosomba boningisa ba poche bosomba tozo benga bino boya ebele bona pesi bino mbote na kombo na Yesu sika nzambe ya lola abate la bino, a protéger bino, partout bozali, a pambo la bino, a bakisa ya mingi, bino ba o nyonso bozo soutenir biso, na ba o pe bozo soutenir biso te, to ebike toza fami, nzambe a pambo la bino, nzambe a protéger bino na mabota na bino, tika ete bozo wa mbongo, po bosomba, bino nyonso bozo na fosa ko somba, nzamba sumba, bino bozo wa mbongo, bosomba, na pesi mbote na papa André Makambo. Wazali boss nangai na pesi mbote na 1015 bila wazali grand cameraman na Like TV na pesi équipe mobimba ya Like TV mbote ndeko nangai Flavien Makaya na bosani yote cordon nangai Flavien Makaya na ninga kozala pembeni na epo atumbula kanga mingi na pesi mbote na pesi bana poto nyonso partout bozali na pesi batu nyonso bolanda biso ba mbote ya tro sika nzambe abatela bino Kimia nzambe za likolo na bino. Amen.